www.poto na poto. Mpo na respect ya molimo ya Sœur Marie Misamu epema na kimia pembeni ya Nkolo, General Celestin Kanyama a presenter bato oyo nionso ba publiaki ba photos ya Sœur Marie na ndenge ya mabe na internet. Rouble Mbamba, reportage. Ya provincial ya police nationale congolaise ville de Kinshasa euti kotia maboko na bato mibale oyo bozo komona na bilili. Bango nde bauti kobebisa to kobuka mibeko ya mboka na biso. Population esengeli koyeba ke sima ya liwa ya Kondo Marie Misamu, bilobela ezalaki mwa mingi, biyokayoka na nsima oyo etali photo na ye bazalaki ko publier. Alors famille biologique ya Marie Misamu bayaki komona mokonzi na biso ya police ya ville ya Kinshasa, monsieur le commissaire provincial ya police, bayaki ko deposer plainte mpo na ndenge bilili ya ya Marie Misamu ezo kotambola na na internet. Na sima nango mokonzi na biso ya ville ya Kinshasa apesaki mitindo na ba service na ye mpe ba service euti kotia maboko na bato mibale oyo bomoni liboso na biso. Lokola oyo ya liboso Mwamba Ngoma Ndeke, ye mokolo ya le 19 janvier 2016 na 12 heures, nautaki koloba ke asalaka na morgue, azalaki de service, bazosala mosala na bango oyo basalaka mpo na kobongisa banzoto ya baoyo bakufi. Ye azalaki kosokipe na corps mosusu, moninga na ye na nkombo ya Kinduku Mesa Delphin, ye nde azalaki kosokipe na corps ya defunte Marie Misamu. Ntango asilisi kosala mosala na ye, azalaki surpris ya komona collègue na ye de service oyo nauti kolakisa bino na appareil na ye ya photo oyo azokokanga ebembe, azokofilme ebembe. Sima ya kofilme wana, moninga na ye wana Delphin apekisi ye, abi mpo na nini yo ozosala boye? Biso na misala na biso ya morgue epekisami kokanga photo mpe kofilme. Sima nango asengaki bolimbisi mpe alobi ke ako effacer. Curieusement, biso nionso tomoni ba bilili na ba internet ya nzoto ya Marie Misamu. Na yango totiaki ye maboko mpe to saisir appareil yango oyo oyo ye a utilisaki mpo na ko filmer nzoto ya Marie Misamu. Oyo ya mibale, Madame Mokonzi Mamboli Carine, Nauti koyebisa bino, nauti koyebisa bino, azali animatrice ya chaîne ya television Baraka. Ye akangami mpo te ye nde na site na ye autaki kopublie foto wana oyo bato nyonso bazalaki komona. Ye nde apublie yango mpe Na publication wana akomi Adieu Marie Misamu. Tango tokangi ye tosambisi ye, alobi ete tango baninga basali ye remarque awutaki mpe ko effacer bilili wana. Yango wana na mitindo ya mokonzi na biso ya police ya ville ya Kinshasa, sima ya kosambisa bango nde tolakisi bino population bomona mpe surtout famille biologique oyo ya defunte Marie Misamu bamona ke bato oyo babebisi lokumu ya ya mwana na bango, ndeko na bango ya famille, bango oyo police euti kokanga pe na mitindo ya mokonzi na biso, kaka sikoyo tozotinda bango na parquet po te parquet asala mosala oyo esengeli na competence ya parquet. www.potonapoto.